Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, napesi bino vraiment botardi babondia de partout dans le monde ezodépendre na heure oyo bozo capte biso. Alobi lelo toye toye vraiment na fête na biso ya Kabushkop Palanka avec le président Betu Kangamba et yango émission Aberdadi ezalaki invité. Et balobi lelo le président Betu Kangamba azo présenter ba joueurs oyo bakobeta na kati ya ligue oyo ya championnat. Bobosana te, toutaki kozwa déjà coupe ya 2013 et sikoyo toza na 2014. Le président Betu Kangamba azo présenter biso ba joueurs oyo bakobeta na 2014. Donc tokolanda bainterview na ye moko le général Betu Kangamba, tokolanda bainterview ya bato ebele, tokolanda interview ya basupporters de part et d'autre. Yango nasengi bino bozalaka na émission oyo avec Avokumbi. Toleka. O Kabuscorp não roubou, não tirou nenhum jogador à força no TP Mazembe. O Kabuscorp assinou um contrato com o jogador, com o empresário do jogador, e nesse momento nós estamos a negociar com o TP Mazembe. É um negócio fechado. O Puto Trezor é jogador do Kabuscorp, assinou com o Kabuscorp. Automaticamente já não tem mais nada para falar. A única coisa que está aí é, nós estamos já a falar com o TP Mazembe por uma situação que eles, um documento que eles me remeteram, mas o jogador é nosso, vai jogar, não joga o jogo da Supertaça de 4 de Balobi tout est bien et qui finit bien. Là vraiment le président balobi na kati ya Kabushkamp oyoti koyoka mention parole oyo président Betu Kangamba alobi. Nayebi te, vie na ngai, eza vraiment ya solo, Mputa kobeta na kati ya Kabushkamp? Mputa kobeta, Mputa joué à Kabushkamp, Mputa kobeta, a joué tosali un transfert de son bien normal, a joué, a joué monene po président apesa bavaleur. Ezalaka bongo na football. Honoré aza joué, ayepaka biso na mbele esengo nde toyambi ye ndenge mosala ekei bien. Toza na nsima na ye, toza nsima ya joueur nyonso, badocteur ami, capitaine, batutu, bafiston, toza basima ya joueur nyonso. Makambo eleki bien. Lelo eza ebandela janvier, tofongola nde. Bonne chance na bajoueur na biso to Kabuscorp. Toza na maître Coq 6, Coq 6. Balobi président Betu Kangamba alobi, nayebi te kobakisa nini. Bon, tosepeli kaka mpona butu, tosepeli kaka parce que ajoue na biso. Natambolaki na ye, nakotika asala examen. Ngai nazalaki na ye na voiture, ngai na baotambola na ye. Donc asalemi examen bien, donc ajoue na biso. Tozile kaka, donc lobi je crois akozala déjà, tokende Bengela. Esonga biso yango wana. Merci. Ouais, merci trop. Et toujours na basupporters ya Kabushcorp, tokutani na Junior Sai. Junior, bondia. Merci Gloria Chamavu. Balobi oza journaliste ya monene ya mboka. Nayebi te, Junior Sai, balobi président Betu Kangamba confirme ke Mputu Mabi akobeta na biso. Owa, Mputu Mabi confirme na kati ya Kabuscorp. Na minute oyo toloba, bino mo bozalai na kati, bomoni président ndenge azolobela. Donc Mputu Mabi na minute oyo aza deya na Brazzaville, azozwa déjà sikoyo avion vers Bengela mpo équipe elongo deya lelo na ntongo baodie Bengela. Gloria Chamavu, mwasi ya mwindo pete. Fidèle téléspectateur, ndenge nauti koyesa bino, tozocontinue na bainterview na biso. Tokutani vraiment na président Mutombo. Président Mutombo, nayebi te, président na biso Betu Kangamba auti koconfirme ke Mputu akobeta na kati ya Kabushcorp. Bon, confirmation ya président eza réel mpo aza président te ke akoki koloba makambo moko mpo abenga public ya bato, akosa bango na likambo oyo asali te. Eza sérieux te. Oyo baye bareto baa basupporter, mais baa baresponsable, batiki bata na bango, badispose temps ya koya awa mpona koyoka seke mambo baye koyoka. Donc eza réalité. Et puis abeti susu ete alobi ke aza na problème na président Moïse te. Bon, toloba likambo oyo bien. Président Moïse akozala na problème te na Kangamba parce que président Moïse aza président club, président Kangamba mpe aza président club. Donc mutu na mutu azosala défense ya club na ye. Donc problème moko eza te. Président Moïse tokorespecte take président ya club, Kangamba mpe tokorespecte take président club. Eza nango normal mpo bato bakolonga baloba mpo lelo Putu ayabi ete na Kabu. Eza likambo ya négociation ya deux présidents. Président Mutombo, omoni te ke président Kangamba a lancé défi, alobi ke ye na président Muto na président Moïse Katumbi bakokutana kaka na match. Donc bango na Mazembe, donc basolola na bale. Te, problème eza te. Wana ezali selon opinion ya président. Alobi ke bakokutana na bale. So tokutana na bango, Mazembe ya club, Kabushport ya club, tobeta tu baligue, tobeta nde moko, eza problème te. Lobi te ke football eza violence ou bien bitumba. Non, eza mamba bale. Eza problème te. Merci mon vieux. Merci. Vieux, tozo continuer, tozo continuer grand motarde. Ouais, motarde. Omonani te? Bon, malgré namonani te, nayaki na problème moko familial na ko résoudre, mais nakomi kaka. Balobi Mputu Mabe Trésor na kati ya Kabush Corp du Palanque avait sentiment eza ya grave hein? Bon, eyebanaki nango déjà po tolobaki yango bien avant, tolobaki yango depuis na Congo. Bon, mbula mbula nyonso joueur akokonza équipe moko te, eza impossible. Aza grand joueur, il faut abimaka mpe amonana partout, bayebaki ki danger ne ezaka na Congo te. Yango ma aye asepelisa biso ndenge mpe asepesaka Mazembe. Mais vie na ngai esemaki mwa trouble na mitu ya bato ndenge touti koyoka président Betu Kangamba alobi ye aza na problème na président Moïse te, soki problème bazala nango na terrain entre Kabushkop na TP Mazembe. Ah, mais eza bongo eh, Moïse aza Moïse, Kangamba aza Kangamba. Akanisaki un jour mwana nako kolongwa te, akobima te, mais batokisaka madesu na dollar te. Tokeba mpo eza danger, toconfirme ke donc nyoka aza nguma te. Donc eza vraiment tozwi ye, aza mwana na biso. Ane oyo bakosepela, tokutana mpe na Mazembe, asepesa Mazembe. Balobi président Betu Kangamba tokisa madesu na dollar.